ayebisi pe bisote moi le toto pe azui fallait pas kende kana kima mon président en tout cas na ye te eloko na moni pano mabe yango parce que trop parler petit ozolanda ngana sa mutu ya tout droit muta logique totika ko se voiler ba face ozolanda donc Kabila bongisa mokulu belé na nzela do fo abanda pana bango na ndaku mobota azali ko interdire ye tolinga totikela balabala éducation bana ti ozomona tolinga ko lobaka soki mabe ye bonso mabe na noyete elini to salaka c'est ça le problème. Et qu'est-ce que peut dire à fâcher un mot peut-être na ko bané soyez fort tout le monde est pécheur. Soyez fort, tout le monde est pécheur. Mais il faut pas persister, il ne faut pas rester dans les péchés. Soyez fort, tout le monde est pécheur. Il ne faut pas rester dans les péchés. Ah, donc, ici, tu m'as soumba au salaire. Comment là? Tout le monde, même tout le monde est volé. Oh, mais oui! Est-ce pour le la vérité? Na Congo, tout le monde est volé. Na yopé. Tout le monde. Tout le monde est volé. Parce que les gens qui ont acquis, les gens qui ont acquis, si vous avez un gars, ils me reçoivent ça de bien. Et puis, ils disent, ah, à mon avis, nous avons eu beaucoup de salaire. Il ne faut pas qu'on la paye. Moussoukoutou, Nani Rabi. Bateka na porte ka hôpital, ka na la porte ka hôpital. Que ce que mon est coquille okangi porte pour na herbe batu bako sa visite. Mais hier a dû la kana porte ya we wana combien ko na ko saka pona yo. Mais ko soko la mutu malamu ko tseka so felete. Soza mutu malamu, soza mutu malamu oza muyibite. Ko so felete o te. Loa 1000. Non so parce que 1000 yo koti mais o te. Si ko so ba 1000 na 20 comme combien? 20 000. Oyibite. Oyibi. Ah merci. Makambo kamé bazwa kize ayibi ba mbongo epele oyebi ba monta ngoto lobete et alinga samba ko samba na ye izaka audience publique ne baloba bali ba élection na TV po mikolo lokwa ba confirmer zali moye ba ba ya ebele ezate ele ka TV mboka mbaba ba vérité mais bazo permettre na noter ngana na olanda nga ngoto pona ni na ngoto oh papa bazu yesu avandi na ye baye na mwasi baye na batebele mwasi tukangiasa le kobo yesu mibeko mweze bi photo lapide ye photo bomena mabanga ah yesu siko zali umela yesu umela petit pas yesu un type très intelligent un type très intelligent très sage abi kwa yesu akomane na mabele akomana abi oyo ayebi nanu asala lisumu te abamba ye libanga na Congo tout le monde est voleur. Bana poto bana partout bana balandi émission na biso mbote sike zo bino toza awa na maringa wa pesika toye na agence FB International Business lelo bazo kitisa ba kole uti mikili ya poto to kutani pe na artiste comédien na biso to linga mingi awa yaza ka leader lava leader to solane mom na comme grand leader na comme déjà grand leader. Voilà c'est un niveau Matissus. Parce que ba comédien nous sommes leader. Et comme ngai leader, Rabi leader, ngana leader ce qu'on a comme grand leader. Ce qui ba comme ba grand leader ngana comme roi leader. Na comme bon ça va mis au télé va mi comme roi leader. C'est roi mutalakati. Ah, roi pas à la gamme. Roi gamme ba roi rembaité. Lava grand leader bonjour. Bonjour Rabi Mavinga. Makamwa ba leader ona tunaki. Ezaka nini ko sa ke te ba ke oza leader te. Leader est allé montrer sa vision, pas au combat bateau. Et pas vision réaliste. Vous comprenez? Parce que na sali, ça prouve à suffisance que je suis leader. Na même libino wumela, ti lelo date d'expiration et banakati. Na même libino na pas politicien, na pas pasteur, na pas maman Gambela, bazu wumela. C'est l'orgueil. Azanga orgueil, mon frère tu es orgueilleux.
au moins te diminuer orgueil pas bateau. OK. Donc c'est ça aux autres que leader ndao sa musala. Donc tant bateau comment ce que tu as battu leader ezanini. Leader ezali visionnaire. Muto azope sa vision, pe vision za réaliste. Bateau bandimi yango. Nazaki na mamepela na tune briefing leader bia za leader te. Mama Kalunga leader aza leader te. Akomi koloba o. Ito tulikenga. Na bosanaki. Avant tulinga tengani za leader bateau nyoso. So la tune lava angaloba. Grand leader, c'est un leader parce que c'est un visionnaire. OK. Un visionnaire. Donc un visionnaire c'est quelqu'un qui voit. Parce que Moutakasi c'est le groupe comme leader. Quand c'est le groupe c'est un leader. Moutinho c'est un groupe. Nous sommes un groupe. Même de ça quand on a trois. À quoi ça s'appelle le leader. OK. Mais être leader c'est avoir la vision et visionner. Vision mon batu nous sommes pas bénéficier kanango au ça la groupe ça c'est le leader on est président on est fondé pour na moko ba benga ba fondé na ba président depuis que ngana yana makamba leader on leader sans vision et ça raté ba leader attaque leader to miko sola mo makambo belinga sepelation to kuté na yo to sola mo actualité to sola balle to sola politique to sola musique to sola théâtre il y a un exemple ko za leader oui to ben na politique. Vitel Kamere aux arènes, nous avons invité Samba Lobby et la liberté provisoire en réaction à la validée. Bon, liberté provisoire, il y a droit à Moutou. Il y a droit à Moutou. Même Moutou, abomi Moutou. Il y a côté bolo côté sur Basambi Siete. Na logique des années. Il y a côté bolo côté sur Basambi Siete. Il faut yoka yenan. OK. Parce que Azana ba argument ya ko pesa pourquoi abomi Moutou wana. Si. Boso mutanga chef fourchette dans l'issue. Bien ngaka boma. Bon ngaka boma yes à se défendre Moutou na kufi. Yo ba ngata to kangamba non faut ça mais c'est boyoka Voilà. Na kamba kamera bazwa kize ayibi ba mbongo et pelé oyebi ba monter ngoto lobete et alinga samba ko samba na ye ezaka audience publique ne ba lobaka. Balimba élection na TV po mikolo lokwa ba confirmer zali moye ba ba ya ebele ezate. Ele ka TV mboka mbaba ba vérité mais bazo permettre na noter. Ngana na landanga ngote. Ponani. Ponani. Nana ngote. Oh. Papa, basi yes avandi na ye. Ba na mwasi ba na batebele. Mwasi tukangeza le kobo. Yesu. Mibe comme moi j'ai vu photo lapidé. Oui. Photo bomena mabanga. Ah Yesu. Si kozali. Oumela Yesu. Oumela petit pas Yesu. Un type très intelligent. OK. Un type très intelligent, très sage. Abi, wa Yesu akomane na mabela akomana abi. Oyo ayebi nanu asala lisumu te abamba ye libanga. Na Congo tout le monde est voleur. Comment Abi sur na Congo tout le monde même ngamo tout le monde est voleur. Oh mais oui. Est-ce pour le leader de la vérité? Na Congo tout le monde est voleur. Na yopé. Nabi tout le monde. Tout le monde est volé. Parce que les gens qui ont acquis, si vous avez un gars, ils m'ont ça bien. Et puis, bateau sur le cas. Ah, à mon avis, nous avons beaucoup de salaire. Il faut pas qu'on paye. Moussoukoutou, Nani Rabi. Bateka na porte ka hôpital, ka na na porte ka hôpital. Que ce que mon air coquille là, au kangi porte. Pour na herbe batu bako sa visite mais a dur la kana porte ya we wana combien na ko saka pona yo mais ko soko la mutu malamu ko tseka so felete so za mutu malamu so za mutu malamu o za muyibite ko so felete o te lo ka 1000 lo so presque 1000 yo koti mais what siko so ba million na 20 comme 20 000 o yibite o yibi ah merci. La validée, toute la politique, sur théâtre. On a appris que mon jeune frère Nabino a aussi un viol. Et comment ça s'appelle encore? Fâché. Fâché, il va en parquet, il était sur qui déjà prison, il était sur qui est Rabi, aujourd'hui c'est toujours la même, hein? Makambo. Maintenant, tu es dans le théâtre. Yesu afandi baeli emwasi Yesu tela mwasi oyo asale kobo mibeko Moïse lobi to lapide ye Yesu azokoma na belabi oyo ayebi
nanu asala lisumu kasala nini abamba ye libanga ntango yesu atombolaki elongi akuteka mwasi ye moko me erreur mosusu grave ntango bayaki na mwasi wana pa yesu mobali atikala wapi na bar bayaki na ye te batikaki ye wapi tamosu akimaki akima ndeni moto alaka masa na bango masa na bango efale baya mpe na mobali baya mpe na mobali balapide mpe na mobali ozolanda do mutu na asala lisumu te ndako loba makambo fâché lokola nga mpe lebi naza pécheur péché nalobaka bambisi te péché ya masumu donc mutu nyonso na vie na ye asala lisumu donc moi otika condamné baninga totika nde kokondamné baninga. Si par exemple la fille était votre fille ou bien votre petite sœur, vous n'aurez pas aussi condamné, fâché? L'éducation de base commence dans la famille. La famille restreinte. La famille restreinte. L'éducation de base. Soko lingi le mwana yo akena mabete yeba ko gérer bana. La partie à famille. Yo so mwana dake papa na mama ba pesi mwana bango ndingisa. Baba yango autorisation tacite. Balobi ne lokoti. Ati jipa mukuse awa na sengle esukili awa mais balobi ne elokoti. Donc ba ke mwana zui de autorisation ba parents. Et si kaso kende kuna siko type mo kuna azali violeur. Soka violeur yo ko bani. À commettre infraction. À commettre infraction, bon moi on a commettre qui? Comment on peut commettre infraction on commettre on yo ça le dani. Mais pourquoi yo tango moi na zo ya mitale lobi na zip moi no latine lamba oyo mizongelela pa na bino pas sûr. Tango moi na akomi pa na yo ngobaka leki mapango déjà ebela leki baboti tale ebele na nzela pako mapana yo leki baboti ebele. Ça dit yo potiki porte en forme kota na. Na lobi po akoma pa na yo. Ni pe moi na ba. Est-ce qu'on a monoba? Loba. Po akoma pa no aleki baboti ebele na nzela. Do fo abanda pa na bango na ndaku moboti azali ko interdire ye. Tolinga totikila balabala éducation bana ti. Ozomona. Tolinga ko loba ka soki mabe ye. Bon so mabe na no yete elini to salaka. C'est ça le problème. Et qu'est-ce que vous pouvez dire à fâcher? Un mot peut-être. Soyez fort, tout le monde est pécheur. Soyez fort, tout le monde est pécheur. Il faut pas persister, il ne faut pas rester dans les péchés. Soyez fort, tout le monde est pécheur. Il ne faut pas rester dans les péchés. Ok. Pour nous amener mukolo, akabone na satana, aboake na se. Ta aboake na se. Opi satana bakani. Mukolo ndo tika na se abatu no bakoni okwama. Ba souffrir. Ba souffrir do yo nga to souffrir. Ça validé. Ouebane quand même na mangwa ou maître pas, il nous a laissé depuis dimanche passé. Le monde des théâtres, on a perdu un grand. Ouebane quand même. Oui, toyebanaki, c'est un vieux. Donc na bande ko lingé mingi penza, mingi makasi, kasi penza. Malgré via que moi temps pena mort rebellé, mais na ba ko lingé mingi. Donc via qui ya ki kakemo na matoya. Vraiment et que ça dinga mabe mingi. Yango mona kati bato baza ba mina nga na Facebook. Ba moni nga na zongi to kufi mangwaou. Yo zongi ba photo ya. Na zongi ba photo ya papa. Papa kufaka kala tango mobutu azana. Papa sa kufaka N'epoka Zaï kufaka na Zaï. Relation nini liwa mangwaou na ba photo papa na. Papa la. Na vie, eloko de sevanga na vie, eloko de sevanga na vie ko leka liwe zate. Liwa papa. Liwa. Liwa, la mort. La mort me déçoit. Donc moi ça te boyingo de sevoir ngate. Ata yo yibingo de sevoir ngate mais eloko de sevoir ngazaka liwa. OK. Yango moni na tabi liwa telo ko saka papa na biso. Ko de sevoir ngai. Obaniso ko de sevoir ngana baninga na ngai. Olandi ba collègue nga de service oni ko de sevoir nga. Liwo so kono toujours ko de sevoir ngai. Yango na publier ba photo papa. OK. Vous avez maman qui a réflexion apparemment qui na ndenge na yo moko. Comme ça na moni ozo fâché lobby kala bato bazako zomona mutazui elonga tata mwasi. Bébé abotami azui tata mwasi. Oyo azui no komi bato bakoma kozwa banyama. Kasi te mais na bitema toza mutema be minko le karabi. Muto za mutema mabe. Mutu mutema be na famille ote tata mwasi na mutaliaka bato. Kuna mwana muyibi wana boy. Okomona parce que mona tango kala gineni. Soki muta kufi omona mwana okobota ma prochainement na libota wana azwe longa koko. Mwana pena photocopie koko. Longa koko. Koko pena zongi ngoko bazongi. Na tenti. Mais lelo bato komona bilongi ba meme. Poteli makoko na kandoki. Akufi. Azongi meme. Siko mwana okobota mana bota mele longa meme. Mwana bota mele longa nyama. Bota mele longa nyama.
Yo moni lu ntaba bondini. Parce que koko na bino sika kenaka comme ntaba. Motema beleki. Ti ko ba to ko bota bilonga ba lion. Ako de belanga chaku. Perroquet. Wana mwana na ko loba. Oh. Mwana ko loba bi maloba mabe wala mabeleki. Motema beleki mingi. Mais pourquoi motema be on mboka msezo comme niveau wana? Serimo za ko lobela makasi mais na moni otika na yo. Te na tika ki parce que batu bali ko yoka te. Batu bako motema be makasi pona moyibi. Na mia. Nzala. Mia. Pour mieux comme ça motema be. Taka su mutana nzala. Soka na mbongo te lisoli bo sobe taka kwango pembe na makabu. Oh. Soka suka mbongo. Hôtel du fleuve. Abozani kwanga na wakaya. Na makabu ndeko lula ya gu ya mama Ari. Aïe. Maman hôtel du fleuve ba chérie. Aussi mais kwanga ba biloko salite wana. Nazo kutu nzala te. Frère la pizza. Nazo kuna nzate. Hamburger. Azuluka biloko ba kombo ya makasi. C'est ça. Évêque Moukouna a apporté Joseph Kabila plainte par rapport à Makamde Zokendelele. Un mot na l'idée na Makambouana. Tala rabi. Mon ablo monsieur ko pesa nga bakanda. Oh. Ablo monsieur ko pesa nga bakanda parce que si on a lobby comme bato pas na lobby boy. Kutu nga lobby boy. Tala. Toti ko sala ba Fantine dans ma vie. Surtout yo bino ba qualifier bino ba ta maman livre. Toti ko sala ba Fantine dans ma vie. Té. Ko qualifier nga muta maman livre té. Faut qualifier un Congolais. Je suis Congolais, de père et de mère. Et puis il y a un peu de Koufé là. Non, Koufité. Mais moi, je suis Koufé là. Pour nous c'est si réellement beaucoup n'avait des droits. Pour faire que mon Kabila personne n'a pas de droits. Est-ce que vous écoutez là? Bon, il me semble que nous. Agozonga. Papa, tout ce que ça va fantigo. Maman, tu as besoin de sérieux. Allons-y. Na lobby hein. Dans ce où tu as des détails, mais en tout cas, jusque-là, tout s'est voilé. Fasté. Moukou n'allait pas Kabila. La forme, nous sommes tous monaki. Yo pour monaki. Pour dépôt, tu vas nous faire. Au monaki. Tout d'un coup comme ça. Ok, tu as une arme. Ouais, Kabila, tu es si ko banda kala tant Kabila na pour le lobe ba mwana te et là on condamné attends en 2018 awa quand on va tuer Kabila doit partir il y a le bac en wata to be la Kabila maboko et puis Kabila ba sur l'église tout retirer maboko ya Kabila batu babeti so boko habité asa guerre sika na mukuna maboko na retirer maboko Kabila akati batu su maboko. Selon yo, au lieu de porter plainte, il faut que place bakuta na gana Kabila. Dala, abandon okende na kimia. Ayebisi pe bisote. Moi le chocho pe azui. Fallait pas kende na kimia bika mon président en tout cas na ye, te eloko na moni pas mabe, yango. Parce que trop parler, petit. Ozolanda. Ngana sa mutu ya tout droit muta logique. Totika ko se voiler ba face. Ozolanda. Donc Kabila bongisa Moukouna. Moukouna a comme fliqué, président de la Renaissance, Kabila ne va pas beaucoup la Kabila. C'est condamnable parce que moni mutasolo bola mukolinga te yo zong sile mabe. Na vie eza condamnable eza na kitoko te. Donc là so senga malamu rabi fona lo babola mo so na lo biango te na za enga. So mwana na ko na ko telemela te minuto so ndeni to ezakate. Moukouna fagate na Kabila. Tant Kabila qui na pouvoir Moukouna fagate na te. Loko etelemaki te. Totika eza ba Kabila c'est longo yo comme côté ba vanti. Eza vanti mu eza sens. Pour faire en 2018 wana ba tout ba zote le Kabila il fallait ya ba tout. Attention. Ba opposant. Ba tout. Eza un groupe de gens. Oh bango ba linga ki bazwa bango ba lia. OK. Poni ba mibi tisi ko pa fachi ba bimaka. Yebisa ngasi ko so ba batu malapo. Poni mibi ba bimaka. Ba bimitela. Des sacs. État des droits depuis Fatia du pouvoir état des droits une année en gros état des droits et brisque état des droits que na malé selon ngana inde na yebeli état des droits même ba France ba nyoko ma ba Allemagne ko tobi comme ka des Allemands de l'est et de l'ouest do ba ngoko ba nyoko maki do pour que état des droits que na malé mais tie to de comme et brisque maté ko la ngo ndako état des droits o do pas ko tété zakati
Merci beaucoup leader Koko de Masanga si to cité na biso awa. Boni mouvement ezoki nango bien makambo tout qui. Corona etelemisi biso. Efukamisi mindele etelemisi batumudo cha biso. Espérons que ezo évolue. Soki mama corona esi nango mouvement mamuno surtout très bien parce que tu arrêter mamuno. Sami Mokili boza en bonne relation. Yé pena président na ngai. Ayaki wa maman Oliva tinele ba otike ba matanga ya. Wana détail wana yo mto yebi ngana yebi ngo te détail mo pesa na mo bosaki mo elo. Te na lobby détail yo lobby wana yo mto yebi ngana yebi ngo. E ba mo ba ngai tu ba chemise biloko so ebele be ku. Tozo mona hote to mona ka ba. Ka bongo ka songo. Attaquant mino des Amalek. Donc aujourd'hui Yemoko René Makonde le honorable ba Diogo Nyonstu. André Boukia. André Boukia Sporting na Portugal. Jeune moko Congolais abeta ba le kitoko le mashigito mabidi Kazakhstan. Juno Kabananga Sport Club Qatar Sport Club. Holandi. Luindama Galatasaray. Joël Kassoum. Glody Ngonda na Dijon. Glody Ngonda maire 3 RDC na Dijon. Bon. Trésor pour tout. 8 ya Mazembe. Isama peko de ya Congo. Isama peko le pelimoto. R10 na bosana. Maire 10 ya Congo. Matumo na room. Matumo na la room. Rabi Nicolas combien na 6? Obi ke matumo na zola room. Otali muni. Taille mo compliqué. Taille mo compliqué mais soka simi ballon Messi. Soka simi ballon Messi. Matumo na zola room. Na Suisse. J'ai poussé no tigre na tigati. Je pose jouer. Bon moni mbango ne ko démarrer nanga. Yo de monsieur na tilo ngo mboumat. Merci beaucoup la valider. Merci Koko de Manabi. Merci pas Fiston Basende. Fiston Basende merci. Musalo sala e monana nakati baboti no baza fier. Na musala ozo sala parce que soki le moboti aboti mwana mwana komi kuluna moboti banola ne vini manolela kaka mais soki mwana awasa makamba bombota je suis fier de mon enfant. Je suis trop fier de mon enfant. Fiston Basende, nous sommes très fiers de vous. Oumela Ozangi Orgueil. Ozangi Orgueil, Oumela Nayo, merci Angèle Kikela, merci Dominique Kiel et moi Namstakata, merci Mamé Méline Zemba, Motema tous Pepele Ambetolo, Toyaki Awa, Fiston Basende, Bozo Moami Touké Kitabuna, merci vraiment et la valider, on a remercié pour répondre à l'invitation. On a remercié parce que bien Ozangi Orgueil. Les Bambang Ngoyo Kimaka, Naka pose à jouer, toi Obika Okimaka. Non, là, c'est le Kimaka, il faut en appeler. Pema. On s'en appelle maintenant, on a besoin de Tungulu. Litungulu sus. Ah, on litungulu go. Litungulu owa. Litungulu ma litungulu awa. Ambu mwe bimare swaka. Litungulu on litungulu. Ola pa. Mais c'est mutuma monani ambangu neti ba matumona zola room neti ba kalu tukadioko bo kima na biso. Allez carré. Allez carré to kima ne bien, allez carré. Et puis il musu yo ke passer na côté poto. Merci Koko Dema. On se retrouve très prochainement, c'était pour vous la valider. Merci. Merci.